Mbote na biso nyonso balandi ya chancela chala news. Merci na ndenge tojusu sous libaku ya kokuta na émission oyo très spéciale to kiti na terrain pona koluka ko palper na maboko na biso ezali ba réalité peuple congolais to mituna ki mituna ebele depuis événement moko et salamaki est-ce que suivi salamaki na sima est-ce que gouvernement congolais azwa ki temps ya koyeba na ko landela surtout na etali santé pour motope a kolimbula PC komi ebele est-ce que prise en charge appropriée zwami de la part du gouvernement, mais bato basi on a déjà pour soupçonner que ezali kaka médiatisation vaine. Alors tokiti na terrain sans confirmer n'importe quelle allégation tokiti pona koya koluka koyeba o ezali vraiment vérité na situation mobimba o ezo koleka tokiti awa na résidence officielle ya ancien combattant Albert Kunyuku oyazali moko ya babundi oyo lokola elombe ya bitumba to loba yango bongo akendaki kobunda na deuxième guerre mondiale peuple congolais alongaki bitumba wana ayebaki kozonga awa na mboka na biso Congo totalaki biso nyonso ndenge nini azalaki décoré et pas une roi belge. Est-ce que zalaki scénario, est-ce que zalaki vérité? Qu'est-ce qui s'est passé par la suite après événement wana au gouvernement congolais République démocratique du Congo et baki na ko renouer ba relation na ba forme na ngonyo sona Belgique à l'occasion mon amboka Albert Kunyuku pe yambamaki. Alors nasima wana nini penza elekaki poto luki mwa koyeba mituna et se multiplier mais biano ezalité nde yango tokiti et pas ina yemoko mokubwa mwana mboka Albert Kunyuku pona koluka kotuna emwa ba mituna oyo bato bele ba ko mitunaka et elongo na ine tokozwa biano pe tokoyeba soki gouvernement ayebi na kosala nini banda décoration na eyebaki na kosalama mwana mboka Albert Kunyuku mbote na yo. Merci toyebi ke o age pusani bolembo ezali makasi mais en tout cas totondi o botondi na kombo ba congolais nyonso ba ba ko landa biso na chaîne oyo topesi yo merci pour la disponibilité et puis ndengo bongisi mo tango ozimo makasi ya kufanda pona koyeba na kozela biso bon ba o ba yebi yo te to sengi na yo omi présenter kombo na yo pembula nini ozali na yango. Mon nom c'est Kunyuku Ngoma Albert. Là, ça peut être petit caporal. Il entend on a vu sur un tango à la Makamoyaba. Il y a comment va capitaine, bateau, il y a tout bas, sur tout bas, il a quitté. Nous avons soukavé la première saison, Mazo, soukanam petit wana ici. Vous avez soukara na premier sergent. Premier sergent Mazo. Et souki wana. Ici, on peut me souder la quitté. Wana na ba nini. Oh, banda ibandi ya almena biso État colonial. Na état colonial. Siko actuellement vous allez na mbula boni. Oh, c'est quand na badi na ça. En tout cas, un siècle, le peuple congolais nous a basé au Kumu. En tout cas, félicitations. Et puis, on souhaitait que le joyeux anniversaire, il y a 100 ans, on a été de profiter. Tout souhaiter au joyeux un siècle. Dans le monde, Nabiso, nous allons continuer au Bombayo. Nous avons fait sur Matondi pour n'attendre aujourd'hui tout le monde 101 ans bientôt. Ils allaient ébélé pour mon toazaka non makasi pour afandi pour na koyana mituno Nabiso. Donc, joyeux battant ébélé pour na condition physique. Mon amboka Albert Kunyuku. Okoyoko beti na biso lisolo et bandaki ndenge nini po yo mi retrouver caporal na seconde guerre mondiale. Oh. Donc ngai moko te to kangamaki na bat mingi na Congo mo bipa. OK. To kangamaki après ntango to na 6 provinces. Ça qui province ça ko bomsa bantu après les deux coups de la bombe. Yo utaki na province ni na Bakongo. À l'époque on a époque coloniale. Si on a Bakongo kuna ba ibisa kibino ni bazo recruter ba jeune. Nga ba alors que ça c'est de ba nga nga. Na kanga makia wa mpe na kegeri kana na province les pour ville. Donc yo bakanga ki on a na prison. Mais ce que yo on a le 14 la kete musala. Si tu ngana kete musala penza na kete dula kusala. Wa yika ba sope. Yo jeune yaka. Tout aux Angola, aux Brazzaville, tous les jeunes ramassaient biso. Après
ntango batiso sika mwene ba kutuna yo zai muta wapi muta Kongo Brazzaville ou bien muta Angola bati Angola baleki na côté Angola bati Brazzaville bakena côté Brazzaville biso bati Kongo Belge tigalaki après ntango tigali baye contrôler bien oyo les gaboye oyo les gaboye wala boye boye ala boye oyo msosili bino bukoza kama na kale polo ile wanta wala kakukolo te kale polo bokena kale polo to kumekona ali bode biye bokwe basoda to sali nini to dala masala abi maka misala na bino wana bokena ko mbongo na bino me ko sala sute bokwe basoda oyo bongo kulubani mukote to vandaki sali moko la deuxième jour la jebiso bokena na cité ozo ma biloko na bino bokena na cité to zo ma biloko mokeme to ya na après bokena kale bo elle cookie il faut que il est bon mangala bon avant tout côté il est beau wana toni koyeba ozaki na ba âge nini tango ozosala wana na ba 19 ans OK ozaki na mwasi te na bana te na zaki na mwasi te ko tango bazwaki bino wana na ba province motoba ndenge lobi bato musu bazaki na basi na bana pe bazalaki en tout cas pas ngana yeba ke oyo boya na moitié boya ba ba ni kimi ke tout ba to ke ba jeune ba jeune ba kulu ba zakide ba jeune de ba ne tout ke ke o bana fala papa bino na za ko sa na ko sa musala me wana na za ko banda ko yebo ya musala wana olonge pe ba boti banzi ko mi débrouiller vie na yo alors bokomi kuna ba biboke na cité na teki leo na teki ça c'est la teki ça na tous pas na baba de former na sala et de mécanicien na ko sala mpenda sala ki ba ko dire ko sala abi tika mo sala wana bande en tout cas bande ko papa le bien zaki na Texaf ka oza na Sosimat na Boulevard wana rosa pa ba mindele ngai moko te mais to zaki peu ba 50 personnes pesa OK de bazwingi so to ke ba poni ba Angola ba Brazzaville ba tibisi ba kiso ba iko swasi ba kemalango e banali siko vide tika na Texaf te ba recruter bato mususu oui na éviter il faut ça bato ba ekiko zwa bino zaki banani ba belge ba belge wana en pleine époque coloniale oui ba belge bazwi bino bokomi na camp ba formé ba zwi biso batibiso na seye il est beau mangala na wana wapi na Kisasa te na Équateur mais taw to kuma il est beau mangala wana ba ko formé biso ko bunduki za liboye baba de ka ko la kisa biso ni armée ko bete bunduki ndengi nini tiba bana ko la kisa biso makambo yo so to wana baba de yango ti to bandi ko bete ba masasi bete bunduki boye c'est ça la boye kaka ndengi ti na do miseni ici mais to bandi ko bete ba tire sika yo kana ba to bandi ki na tire 50 mètres ba ti tableau 1 2 3 4 5 6 4 6 et 6 là au milieu il faut autobola 6 wana 6 na kati ma tu 6 il faut les ça c'est les côtoirs si ya moni les akene wana ba musu ba ta ko tobola
5 ça n'est pas ya mission de ça ndengini bon soupe à tous les 5 14 ça coûte 6 vamos ça n'est pas mais vamos soupe à telle ça c'est bon 6 et combien c'est bon si allez beaucoup mais 100 on a 150 400 km. Oui. Non, 400 mètres. Il y a distance au bête, il faut comment à 400 mètres. Les gars, les gars, ma chasse de oui. Let's use a boza expert, il faut tout bangalo, hein. Ndenge la fin du France na kati ya banga peuple congolais ta ba révélation ya minene oyo to kozwa kuna na bangala kuna bosaki sanza boni. On a eu manga na sagene après 9 mois. Par video so il faut que na sim ba de na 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 bati ninga na sangani. Akubele sangani. Batuninga bunduki ni yo oligo beta bien abino ngane ko pona te kasi bien mata ko tienda ke bunduki yango o mata ko yego so yo ko ga bango abime awa ba bunduki za munene ya makashi esika na pona yo ko yango ngabe bunduki ndini o ngana ko mate ayo bunduki ya FM izali wana ba mortier izali ba kano ba ngana bia na lingi oy lingi oy ko na ko mortier lingi ya ngabe yango lingi ya ko pona ni ngabe na munya ko za pie abi bunduki wana izanga pour izana ile ko mogale bayati yo so tout ça bébé et bon on a aze ya yoana niyo ko kumyo ngabe na isa ni ni maka ba ni misat oyo ngabe ngai fule kumeka nako yo ga mo morte wana na bala uye kuna na Kisangani osali sanza boni avant kende ça que 3 mois 3 mois pas ozoko ba kobeta masasa kuna kudo wala kuna ne kuna ni mai tous les tas il faut ça sur la journée les premiers na kuma le troisième na zakato na ta colonial minire ba bes ba ni ngema kasi na zake ba bona bunduki so ati bunduki ka ko so ko ni bien so ko ko ya ni de ba ka pesa pete yango ne. Alors na époque wana na Stanleyville on les a Kisangani peuple congolais est-ce que bitumba ezalaki to bandeka ko sala kaka apprentissage oui écoute biso to kudra ki na matata bitumba ndango ba luba ba saki batata na pana bango nde kudra kana Kisangani wana abo boke ko sunga baluba ko bosisa matata wana batinenge ngante batinenge bani moteso ninga ba ko pona biso ni susu ba vrai o ba za mitifi mingi te ba tire o ba pete bunduki mala pesa ba tibiso ba boso nkade kasi gani pete ba za ko tikela so ndeni organiser ba la guerre. Donc tant que ça 9 mois na Bangala 3 mois na Kisangani batika ko isa note ke ba former bino pour la deuxième guerre mondiale na ba le bakagote ngera ntawo grado yogi kaka je me chance na Kisangani ba soda il faut pas que la guerre tout ça ba soda ko la guerre mais tout temps umu na bango iba ina kumuna ba to yo mate kasi tutaga pape ko ya la semino to iba kumuna ba isa ke wala to wadi
nsima kubenga biso abimisi tele tele ntango ere ekoki botika bapesi babaninga mbote nasengami bato ndenge esangani telemaka kopesa baninga mbote botikala malamu nzambe atia kobatela biso tokei bino bokenda kobunda malamu shamba change malamu kuzunga change malamu te kuzunga te bokenda malamu. Ouais, vous avez mis combien de personnes? Oh, tout ça qui m'a mis. Tout ça qui m'a mis. Professeur du Bénin pour le bien, tout ça qui est dans les 100 quelques. 100 quelques. Juste le ballon dans les bols vides. Je suis sûr que le coup de ballon n'a alors, tant que na Kisangani, vous avez bateau à partir de Kisangani. Oui. Voilà, il y a le fleuve Congo. Tant que vous avez le fleuve Congo, vous avez le fleuve non, tout le monde a Kisangani. Je continue de dire, parce que bien mieux que de côté qu'on a dit, tu au Kumana. Mboga banana oyo ba na Kampala na Uganda na Uganda tout le monde se traque il y a des jours na Uganda après tout le monde a tout na Kenya tout le monde à Kenya to Kenya na sika ba da tiki sabato kala la Cuba Brésil non Mexique l'Afrique Kenya oui Kenya la capitale là-bas Nairobi non Nairobi déjà les bungu moko même presque la bataille surtout écoulé la c'est qu'après je suis avec le bateau. Voilà. À partir de Kenya, vous avez bateau de Japon. Dans Japon. Attends, comme dans Japon, il y a comme des salami. Tout comme il est là-bas, nous avons beaucoup de migué. Enfin, écoutez, mboga yoso passe tu comment ba butu yoso ba ukangoza passe tu comment kina ba mboga mingi to comment après tu comment na mboga ba ben au Singapour tu vanda qui pour vendre il y a plus semaine vous voyez pour ma coulée par le film par le voir de le bateau et c'est ici avec bon souvent le gars pour que la calakita voilà pas de comme la calakita je connais tout la calakita voilà que awa beaucoup la calakita awa ne si ka penza kufana bobika oh mais dans la soda tu vas au kufa américain ba za ko finga ba ta ko na biso moi parti mécanique après oh ba za soda te ba za ba scoot ba za ko finga biso ndenge na ba ba za ko finga biso pour na nini bon et to ba ko kupezela na bango wangala moso bakubala biso beteza kuluba batuza kuyokana te bakubala kubala anglais biso tuza kuluba français général moko ya Angleterre alobi no botika kosowana basali
bazali mimi baméricain bango baza ya Congo tozana bato ya Kenya bazali ya Brazzaville bazali entre nous tozali biloko moko biso biloko moko baswana te bazalaki boye bateingi batei biso wana esili to président Mambote parapluie ndeko swana esili tokomaki kotambola na bango wana na ville nini na pays nini na Inde nakati ya Asie peza wana bayebisi bino nini ke bitumba esi ebandi bo banda kobunda toza na kati ya grave bozobunda deja ti bozoswana na baaméricain bozala na bitumba tobona na bango sikoyo likambo ezalaki nini banani banda obundisa banani na Inde wana banani basinois oyo bachinois bango nde baza kosala madini na baaméricain na baangleterre donc bachinois baobunda na baanglais baobunda sur le pays oyo babengi Inde pour quelle finalité tanto limite ou bien iloko baza bawilaki banaka koyeba moza ya pasi sikoyo bino ntango bazwi bino bakenda bino bayebisi bino ke bino boye kokotela baindien to bayebisi bino nini biso tozalaki basima na Angleterre ok contre Chine biso nde toza kobunda na basinois wana en pleine deuxième guerre mondiale bokoteli baanglais bobundisi bachinois ezwi bino ntango boni digere yango esilaki bokomaki na début ya guerre ti guerre esili ngai mpe na guerre sesele feza kosala banasenga naza na kati ya Asie wana okomi ba age nini wana ifo nakoma peuple fait un temps bien de 19 ans bandeko mosusu bakongolais bokende na bango bakufi bato bakufaki mingi bongo obiki ndenge wanza makanda na nzambe ezala yo soko nzambe alobiki eloko ekosala yo te ekosala yo mpe te bon bokomi kuna bobondi na nsima baanglais contre bachinois mpona nini mpona kopréserver Inde bango bazalaki na mokili ya Inde soko bayaki kolinga makambo ya politike bezakotama te kokota kasi bapolitike na bango donc tolobaki situation politique esalaki ke Inde akoma exposé face ya bitumba ya Chine na Angleterre boyebaki na bino yango te me bamemi bino quand même boke obunda na nsima ya Angleterre babelisi balobi ifo bakenda kobonda gere wana alors cessez les faits esalami nani asengi cessez les faits et puis esalami ndenge nini esalamaki mpona na ntango bameke bamonaki moye ezali te il faut tosala makambo mosusu baki kobwaka bom ntango babwakaki bom mpe bazongisaki biso nsima bozonga nsima parceke bom mpona ezali mabe bato bakokufa basi bakobuta bana ya mabe bazemi kolongwa makambo ebele bato bakokufa mingi bazongisaki biso nsima apres bapesi biso bacasque masque mpenza na milai kuna banzoko bongo nde tozakopema États-Unis azalaki nsima Chine bino nsima Angleterre non États-Unis baza na côté ya Angleterre ok baaméricain baza na côté ya Angleterre babelge na bafrance bazaka côté ya na période wana tokomi déjà 1945
Oui, il guérit chaque 45 jours. Voilà, c'est l'effet salami. Balobi ke bombe ko bebisa bana bazeme ko longwa. Après ce que ba chinois bandimi ko maman toto ndengeni. Ba buya ki abi bo ça de ko bolingi. C'est ba ko ba ko buwa ka moko wana ba yima ke ça ne va pas se continuer comme ça. On a besoin de beba. Le président a bango Mikado. Il y a 5 à 7 le président Yanni. Il y a Mikado, il y a Japon. OK. Il y a 5 à 7 le mais maman qui va lui bon. Beaucoup de choses il y a aussi une guerre ici. Quand on guerre ici wana qui met côté. Diga mama beseng beseng tangu geri siyaki beseng wana mpenda kumuna ngoti sute kulia ndingi wana pre kumele ndingi wana na kulia so ndingi wana tena kumena pesa so ndingi wana kisa ke o kuti boye ma o yo ri kumela o meli wali o kulia o le ba soso ba ngulu ba nini ba tie biloko tout partout ba kanga ya ma bogi ma bogi sio ligo kati ndambo boza kulia boza kumela so kumbe ule Tango bino bobunda na end wana en pleine guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, est-ce que zaki na pays mususu pe bisika bitumba bwana yo kata ba sango ke no pays tel kuna pe moto epela. Bon, il bon côté, bon bande, oh banika communiste, bataki si bon ne bon bisto ke bon, bisto ke bon capitaliste, bon alors tango bitumbe sili na 45 après bozongi Afrique mba mokoto. Oui. Tozunga kina ba yego tia biso ba la musique ba dia na date boye ba komoni ba kolongwa mais puisque de tia que sima tous les Congolais sont télé ba tia hôpital belge ba tia là dans mo ke ba après la guerre de biso tia mo mo ke elle était un mois après voilà end oui de ikulu mona end de ça pour vous na bateau to na avion na bateau avion il va ça voilà ba congolais bazaki combien na yo à part yo ba congolais musu ba bisi yo surtout de 25 000 mais na ntango peta guerre ba de ko beta ko suna ndingi wana te mais bati après ça oui bata ko boma bata ko tie que ça bata ko boma moi de ba ne to tika di boye to tika di ba ko fi boye ezakite nanta be ko saka contrôle ya na ba bongo mo ba belge be ko saka contrôle ba tali comme tika ba tika tout ça qui bat de boy, bat fi boy, bat sinon tout ça qui fait 5 000 mais oh yo bateau on va couper qui peut être agi ngana ko ba yamba ko ba ba mais ba mindele ba le ko la Belgique foyer ba mwindi wa kufanya boy ko taba mindele ba gut ba mindele bazake mingi te ba mindele bazake ko 6 ou 7 na cortège bino boya ko zonga Belgique to na nombre tout na bino ba mindele bazake te ka ba noir na ba noir ah c'est que beaucoup na ba payer belé à part Congo na Kenya na Uganda Congo na ba mingi te ba imuta ke ba mingi Kenya après Brazzaville
Dios tu oma ta ba français on va y colonisé par les français yo tu ba tango boye kozonga bango mpe ndambo bazongi ntango tozongi batema tuna ndenge tokende bende tozongi nakende tango bozongi bozwi bato boye okita wapi na afrique yao ndenge kaka bokendelaki bokomi kenya bokomi uganda mpo bosuki na kisangani na Kisangani ndio kozwa bato service de Kisasa. Tango bokomi na Kisangani wana siko bo comprendre que botika ka bino ba congolais. Oh oui, to kubi kaka na Kenya. Kaka na Kenya. So to kubi ntango to kubi na Kenya to moni que de la chose de ce comme côté ba tika bon. Alors à partir de Kenya quoi qu'on réaliser ce botika qui combien bino ba congolais to à partir de Kisangani c'est comme côté OK tant il y a bande na Brazzaville et là ba so ko na Brazzaville ba le ko mo ina ba ko sunga to ba sa mo ndengini to sa ma ngene no na tanga be biso to da ko je kala geta ba mo so ba le coup là-bas, tu te dis nambo na Égypte. Na Égypte. Et puis na Inde, bango na Égypte. Ndambo batira kufana na Égypte ngana ko bango te. Est-ce que ça va belle mon côté. Ale bokomi na Kisangani bozwi bato ye na Kisasa. Bafuta bino mbongo. Na éviter. Parce que maninga mo so bazwa ki na éviter. Mais nainga na zoa premier de guerre juste qu'aujourd'hui donc au bundi na oti et ça le ko bundi a ofeli so pour kufa ko ningo kufa pe a ofeli bongo ba kufa kide ba kufa ki tango boye bokomi na Kisasa wa bosai combien de jours Kisangani pour bokoma Kisasa na ko chola tu yaki na colonel na battu ya colonel Baro Jacques tout ça qui une semaine c'est que poso moko que kule zaki dango ya robo kaka biso kana kati il y a que temps la vitesse makasi to umila ki mingi boye bokomi na Kinshasa awa bayambi bino pa na ko mais ya biso to ba ko ya biso na kibomo izaki kitoko wana armée kaka ya ba belge wana bozongi tozaka na kati ya colonisation pays qu'il a vécu baye bayambi bino kitoko après basali bino nini kolia na komela après ntango sisi babande kotuna banane oyo bakalaki bango na kati ya Kisasa tele boye tele bakoneke sasa botikala te bate manzangungu bate matani wana yo tikali na Kinshasa baparent okutaki bango awa baparent bazalaki na bakongo tango ozongo ke otala bango te bosepela okomi kuna okuti bango ndenge nini kaka mama tango mama nakutaki ye nde moto kutu akomi kolela zaki kaka baloba mama aza koloba eza kopeleka mpasi na motema nayembe aza kolela nkampe aza kolela par après bapesa biso baconseil
ini bazali batu ya nzambe apikisi mwana akufite mbapesa merci na nzambe batika makambo tika kolila wana esili. Papa na déjà akufaki? Papa na mwana kiete na ibi papa te. Papi barake papa te abetia gana emu. Papa na mwana kiete. Ini ko na moni passe ke kambe papa na diko na papa na kiete. Soko papa na ke na ibite kana na ke admete. Na ke parce que na mwana ke moto oyo akosi manga pesa bien ko na mboka za ite mbe ifona na luka ka bosala na bana ko sala be na bande ko ka bosala classe na tiga classe na kumina na kubakiti na 5e année mais mutu ako foutre la classe a été ngana mino il faut na luka moye oyikuki na tali mama jeune mama obutika ngai mwana ngai moko ai baba kufi mama kumake pe mutu ya ndenge wana na mawa mais la seblagi bapel na ngai bayeko tika babete mwasi na biso banda tobala ye tozwi ye eloko moko mabe te mwasi na biso tokotika ye te il faut ndenge na biso akozwa mama wana ndenge tata akamataki mama akwataki na ye ti bayikobuta na mama bana 6 non 5 bayikobuta bana 5 na ngai ya 6 bana ngo basapi lelo totikaka su bala sisiko kamsu bakufi na Congo central toka na Kinshasa bamusu bakufi na Kinshasa bamusu na Congo central. Tango papa leki na bino abali mama na bino na ndenge ya coutume non balobi ke non lokwa mama bino batika ko komoni na makambo mabete lokwa papa na yo akufaki nde bazwi leke papa na yo babalisie mama na yo bapesi ye kaka ayo libala sisa na mage ko jeka kumela masanga na ko li ensemble après wana Congo central boyaki bo ali après papa leke azwi bino na mama boye ko fana na Kinshasa kaka kuna yo zo wa Kinshasa to tika kipe kuna ngana kasi ngani natiki mboka na yeye pana makambo ya pasi ya ndo futura classe était kumunda minerval ga moko makambo kutu minerval ya ngani kutu zakite kaya muto so nga kaya wapi makambo sio ya pasi ya wana bino bana mfuna na ndo kama sala parce que alors après armée wana tango zonga ki okei donc après bitawana période coloniale bon to tia que la période de 1960 ya indépendance uzaki nani wala na kumi chauffeur mécanicien na kumi na salaire ya mama ne ko balade OK balaki liboso mama alobaki fo bala fo ngambo na tourne yoke bala tokobala te nayebisaki mama alobi bo so komi il faut bala nde naye kobala mwana naye kobala mpe tata naye na mama nayebataki bantoki sasa naye kolinga ye tata na ye mpe andimi mama andimi
Au principe d'autres. Ah, mariage, c'est pas mariage. Oui. Tu vas dans des balles à ici, tu n'as pas de tous les familles, va voir des choses, mais ah ouais, il s'en va qui coule na 1960 wana tango indépendance esalami bino bato bote kobunda na première guerre mondiale babelge ava bakende batike bino mbongo bosololi bayebisi bino nini eloko nini esalami kamwana akita babelge ya mabe bango bakeye topesi bango tete mpe baza kolobaka biso na bino tekobomana na nini tekobomana na ndenge nini tokobomana na ndenge ya mabe asasi kobeta bino bokoboma biso mpe tekoboma bino tine ntango tokoteli tomonaki ke masasi ebetaki biso mosusu tozalaki bato motia mokusi toselikaki nazwaki bonoki nazokaki wana sikoyo ozodefendre mboka na yo oui nga na mabe ezalaki moyen te mais olakisi bango quand même expérience bayebaki tata wana aza mwana moko mabe na bonduki baza kolobaki attention na mwana wana. Alors, l'histoire de l'indépendance est tellement moulaï. Je crois que prochainement, tu vas oublier la l'histoire de l'indépendance. Ndengeni Salamaki na janvier 1959, tant que tu vas couper na nzela stade kuna bauti na Imka, Lumumba outi conférence na Tanzanie. Tokoya prochainement o expliquer biso pour aux alliés vétérans, aux alliés légendes, aux alliés moto vivre makambana nyoso. To limito chité ce qu'on a dossier ya roi belge. Yo fandi ba biso ke roi azoya. Nani wa ebisio bon que ça c'est la makambo bébé ndenge roi belge ali mukula aya ko nani ibinga abi choisi que belge ka ko ya belge nani roi abo ko bien d'ailleurs il me semble un bon côté mais moi quelque chose avant bande mayo et pas na roi est-ce que ça équipe à gouvernement muto yake zuyo to ça ndengeni oui même armée baiti na ndako abisika tozwami nata teni bien tenye bikao kena na ngogia wana bomba to sombi asika ezali okolakisa biso munafini nangi ba sotu la la zinga midanga ndani teno na bonde gere wana na ba nini suku tunaga teno migere naga na domicile ya ancien caporal, ancien combattant au Kendaki Kobunda kuna na première na seconde guerre mondiale plutôt au auti ko za décoré et pas une roi tozo ko poursuivre pour na koluka koyeba nini yango esama ki penza pour être roi aiba na ko découvrir ye nani yango pe annonça qui est pas na roi to pas na gouvernement et puis après on est-ce qui suivi esama ki na ba ki on introduction to ko ba mais siko photo mo na tenu pour le tenu donc il y a 1944 1945 ezali ezali avec ko laksa biso tenu wana o ya bundelaki bomo na ba tango sikoyo baye armée yezuyo baye ko twana na boke wapi la place des anciens combattants militaire bari ko ya
officier yeba place tourner na bato de wana non chemise en tout cas peuple congolais beaucoup monde a elambo ezoko daté de 1944 1945 ya teni o Angleterre en tout cas peuple congolais beaucoup monde tala yango na nzela ya bilili elambo ezo peser ndenge za boko ko mema ko ki mwa ba épaule suyo ezo peser elambo ezali lokola souvenir inoubliable ya mosala monene oyo papa na biso Albert Kunuku asali na mokili oyo boko mona totia yango ka boti to osisa nango émission o susu nini ya médaille caporal wana osambeli po batela ngo pasuka teti soki biloko na bango bapesika tala elamba likona pantalon bandeko yango en tout cas incroyable en tout cas peuple congolais est-ce que on va bilamba ya 1940 style lo bazali na ndimiti ke ezalaka pardon mais oyo ezali elembo monene alors ntango baye bazwi oyo bagénéraux baofficier bakomi koya ti place ya baancien combattant na kalamu na commune nini na Kasavubu etondi après balobi nini fanda wana ro azoya to oyo peza ya 1944 ozo pezi botambo na mondeni peuple congolais Jésus maman ezo peser sans vous mentir ça pèse énormément et je m'imagine que là ta oyo na oyo seke mutu ozalaki na 30 kilo kokomata na 45 pardon ekoti mpe ezali wow mama nantango bapesi atunanga bonne policier wow peuple congolais incroyable mais vrai babiloko tout ça date de 1943-44 botala maman en tout cas oh eza or penza to bronze to cuivre le quoi cuivre wow tozo continuer peuple congolais alors papa Albert oyebisa biso bofandi bozeli roi pe aye bozeli roi aye ntango ya komi après naoki kapura konyuka lubele telama okenda roi belge après ngana telamaki mpana nazalaki nakendeki ti apesi saluti après apesi nga mbote nga mpe napesi ye mbote natisika médaille médaille yango apesi yo après esili oui médaille ezalaki kitoko apesi nga médaille médaille yango ezosignifie nini remerciement ya makambo to osali to nga nde moto apesaki merci apesaki merci mais pourquoi apesi yo médaille mpona ndenge obundaki okote ya babelge na nga mpe nayebi te pourkoi bai kopesaka médaille wana jusi kozolo nayebi te ah bon sikoyo armée oyaki kozwa batikali kopesa mpe explication te babelge bazalaki entre 5 et 6 babelge bazalaki ntango bapesi yo médaille alors baluki te bayebisa yo pourquoi bapesi yo médaille balobaki eloko moko
mais ngai natikalaki na nsima nakanisi mpona nini bapesi bakopesaka médaille nayebi ntina yango te après nayebi te nazwaki médaille moko ekutaki na kote ya Moscou balobi banani oyo bakendaki na guerre 40-45 na tozala besoin na bango tomona bango mpe bato na biso mpe bakendaki na guerre wana babengisaki biso nakumaki kuna tous les basema tokumaki kuna na Russie kuna oui outi na Congo ke na Russie non ambassade na bango awa ok tokumaki tovandi batuni eske boliaki nandoli te abi bon bayi kotia biso baniama masanga banini bayi kotuna na kati na bino awa koy bovandi nani peza oyo oyo akubaki na kati ya gere nani nanataki mosabini kono abikala motu kaka moko aponaki gere kaka yeko wana bayi kobanda kotuna ngai yo obundaki abide koyi ndenge na konduki nini ozalaki na yango baposika bakestion pesa baréponse ye mpe alobi biso tozalaki mpe na bato na biso bakupa ye kuna mingi ntango ekutanga ngai ntango etangaka Moscou bato c'est-à-dire nde bato tobundaki na bango bokutani lisusu mais sika tokutani na makambo ya gere esi ya kala mina ngai nayokasaka oyo bato tobundaki na bango oyo ti nekofanda ileki peu près 3 semaines bayi kotinika médaille voilà médaille ozali vraiment obotaki guerre moko yaki omonaki pasi alors il faut topesa médaille nde bapesaka médaille wana nakumi oyo nazwi ya babelisi ya mibale wana okomi nango lokwa mibale siko ntango bapesi yo na ambassade ya Russie bapesi yo mpe mbongo ndeka bolia wana esili naliaki natomelaki bokolia wana sikoyo ntango roi belge apesi yo deuxième médaille apesi yo mpe mbongo te donc bolie mpe kaka susu lokwani babelisi eta kutu mai tomelaki te ntango ke bapesika médaille esili bapesika mbote par après bazwi avio kete bazwi mituka bakendanga batiki wana yo mpo ozongi na bon papa Albert osunga biso wana ozo kotala caméra omatisa mwa mongongo moke mpo motuna oyo tokotuna sikoyo namoni ezali ya motuya mingi ntango roi apesi yo médaille apesi yo mbongo te ata mai bomeli te ozongi na ndako nani ayaki ozongisa yo na ndako non nayaki na mwana ya kolone ya moto ya kotianga après bayebisi yo nini ntango ozongi bayikotianga bakonisa yo bakongambe wi namoni bayotianga kasi bapesinga eloko moko te bakobosela yo te bakokanisa yo tile bandela place wana omatisa mwa mongongo bapesi yo médaille epuis bayebisi bapesi yo médaille bapesi yo eloko te tina moyele gouvernement mpe pesi yo eloko te
mais nalu baila ko ni o médaille ba pesa ngai wana ezali ko mo ta pesa ya hote Belgique mo ta pesa ya voilà tu es comme ba ba olobi que Joseph Kabila bandai ko futa yo pendant une année abando kabelo mbongo to abando futa yo yene mutabalo balo batinda ki lettre la ye balobaki ni na kati ya lettre zaki ba dumi bale ba dumi bale oyo il faut ba futa ba pesa ba ko moi prime mo ke ba vivre parce que ba za ko sale souté moyens a été plutôt aider ba de ba pesa moi aider wana. Alors banda régime en place ezali au trait ko zwana et l'autre côté quand tu vas bakata ngoba na mona ya souté o bakata poani ozana mutu akoki kolandela yo makambo ngo te nazalaki na mwana nga alanda kasi kitoko basaka be université me nzambe ekobenga donc pour to succès émission oyo papa Albert ozotala caméra kotala ngai te metala caméra ozoloba na bato tu baolanda yo ke soin na yo eza leta congolais moto azwaka ngo te comment pas soit congolais azwanga te naza congolais bon ndenge ni congolais azwanga te soin de santé soin soin eza malade nakida kozwa traitement na hôpital militaire na hôpital na biso ntango mosusu nakenda na kakoko ntango mosusu nakenda na disibase na pesi basi kombatana ofuta te ok mais ce que le roi apesi yo mais batikala kopesa yo eloko moko te ata 100 francs congolais te bayebisa yo pete pourquoi roi apesi yo médaille voilà tokomi na suka sikoyo papa Albert wana ozotala caméra message nini oza nango oyo eloko moko particulier par exemple ozokozela maison kokoma te oza nango besoin me moto akosala azali te okoki kopesa epa na mikondi ya mboka tozali kaka na ngai moko te tokendaki 25 000 soldats oyo tokendaki mais baninga wana nyonso basi basili natikela soko ngai moko esoki bato bazali nayebi te parce que kongo eza monene nayebi te baninga oyo baza nsima na ngai nalobi te ke arme eza mabe arme ezalaka mabe te arme ezali mosala na biso tolinga arme na biso tosalela mpe kongo na biso mene bato oyo baza libiso na biso bayebaka te ozala bakongole baliaka mpe bamelaka mpe babelaka balobaka moye ya kokipe bana na biso tona bana baza na misala te mpe basalaka te baza basomere jusqu'aujourd'hui mais misala ezali te tokosala nini mpona bango bavivre tokola bana baninga mosusu eloko eza kopesaka mawa moke kaka yango wana bana tozala mosala ezali te mais moye bazala ndenge wana bana baninga na biso ezali te parce que bango baza kofuta babendele bana biso to moye kofuta bendele bana ezali te na wana biso kaka yango wana soko moye ezali bakanisi na bana na biso bakanisi na bana na biso oyo tokendaki na guerre toza na bana baza komona mpasi te baloko moye koende bana na biso batata tokolangana te natikeli mikolo boni nakomi na 100 ans nakendaka kwa kokufa mais bana nde baza kotikala baza na mpasi ndenge oza bo oliaka ndenge nini oh mama makoli ndenge toliaka ndenge naliaka matembe nakoliaka koni osombaka yango ozwaka mbongo wapi
ce qu'on a vu, moi, il y a ma témé, on a vu, moi, il y a ma pondou. Dès la boucle, en tout cas, on a évité question dans ligne tout na suka oza obligé de répondre à té. Maye lengo soyo zalina yango boyebi expérience sagesse ozalina yango okebi tumba na monde na Afrique te mais na monde ozongi vivant. Na makambo tout ezoleka na mboka na biso na este banda plus de 20 ans lelo oza politicien te toyebi ko kokota makambo yango te. Expérience nini ko partager na armée. Ce qu'on prend la position banangai. On m'a camarade qui s'est gagné, ça m'a camarade chez moi. Parce que Rwandais peut-être Rwandais n'antago ngana que na armée. Rwandais bazaka ba soldat. Bis ba to former ba Rwandais ba bis ba to ça que ba ko bon kundu ke beta boy mpe ba ko landa. Bon lelo ba Rwandais ba ko ba ne mina biso. Ngai na zaka na makrista ngai. Ezali biso ba Congo biso mo ko ba ko pesa ba soka soka na barab. Barab ba o wapi? Oh na west ko. Ba west africain? Barab ba Rwandais. Ba Rwandais. Biso mo ko ba Congo ba Rwandais motuma kati pa pande ko biso sino Rwandais peut-être Rwandais ba ke ba za mai ko mo ke ba ko bona ko mote. Tolonga bango te pona nini? Tozokoka bango te pona nini? Biso mo ba ça manèvre. Donc on est baké biso mo tozo comme ça bango mutu mnene. Oui. Parce que Rwanda peut-être. Donc je montre impossible que Rwanda ko sakanela biso te ninga zo sala lelo. Mais yo de muto funguli Rwanda miso bunduki yo Congolais muto shibi Rwanda bunduki mo lelo beza akuma ko la question bunduki beta non c'est qui de l'armée est consulter au copé ça va maël comment pas so ba tuni ngana ko que l'acception non ndenge to ko bunda bitumbo peto longa ko pesa bango. Mais bondo ki saka mala mosoko soko nako mona posi ya bani ya banguna na yo e beti na bango na itinji ma ne bino ko za posi bango na posi puis dans la poche c'est ça mais na moi na babote na kuta na tata ma solote na voilà donc comme na suka ya émission papa Albert Kumuku merci na ndengo ndimaki ko yana na mituna na biso meringa para biso na merci mingi na ndenge bayi ko tuna gay on a kipso ke to kozonga po obet la biso sur l'indépendance voilà. Nzamba batela biso tokutana merci na bino baingo so bozwi libaku ya kolanda chancela Chala News na émission oyo très spéciale toyambaki mwana mboka mokubwa ancien tozangi bakombo ya kobenga ye peuple congolais na enregistré na nos sons oyo tozwi awa. Alors voilà, je disais merci na bino baingo so bozwa ki libaku ya kolanda émission oyo très spéciale oyo toyambaki mwana mboka ancien combattant caporal Albert Kumuku oya bunda na Seconde Guerre mondiale aux côtés ya ba belge aux côtés ya ba japonais ba anglais ba américain kuna na niveau ya Inde ndenge boyoki lisolo mobimbe betami awa et partie au ezali plus importante ezali oyo azoko témoigner te il ne sait pas pourquoi ba pesa qui est médaille et à part médaille batikali ko pesa ye l'autre côté donc la même médaille ba pesa qui en ambassade à Russie et puis deuxième fois 8 médailles pena monsieur le roi des Belges donc 2 médailles mais sans rien
oyo ko accompagner médaille mais au moins il reconnaît que o etali ba soin soki ayoki mwa nzoto eningani akendaka na ba centre de santé militaire na ba centre ya ba camp kokolo kuna mpona koyeba na kosi soigner na compte ya l'état congolais mais boyebi ete moto akoki kokeka komi soigner te soki alie te santé korejite lisusu. Alors j'espère que tout ça l'émission mpona kopermettre na gouvernement bofungola un peu miso monsieur le président de la République ozwaki honneur ndenge omemaki ancien combattant azala décoré mais il faut landela paix suite. Il peut-il arriver que moi mission lebima qui pour na koyeba na ko soutenir mais komate la preuve en goto kitiawa et tika ko komate. Nous espérons bien que beaucoup de soins naie même pour les restants de ces jours pour on ne sait jamais, c'est une icône, c'est quelqu'un au hasard au la bibliothèque pour na monde et pour na Congo spécifiquement. Merci encore na balandino sur CT News, merci na Bertin à accompagner Kibiso na sima ya caméra pour na ko réaliser en goto kutani na bala ya sima matondi mingi.